Mbote na bino bandeko balandi nyonso balandaka masolo na biso nzamba pambola bino ya bino ndeko Kongo Alenga Shora de Sulanga kimia ya nzambe ezala kati na mabota na bino ya solo bandeko tokutani lisusu ndenge tosolaka na masolo na biso toyaka komonisa bino mai nyonso nzambe ezali koleka na kati ya République démocratique du Congo. Bandeko na ngai boyebeka événement pardon zali samedi mama na biso Karine Mokonzi azali kobala na papa Thierry Ngenge bandeko ezali esengo makasi na ba chroniqueuse nyonso oyo bazali bongo na kati ya diaspora pe na oyo bazali na République démocratique du Congo. Soki bomoni totie photo ya Florence Bandu totie yango mpona kolakisa ke Florence Bandu azalaki pe journaliste. Florence Bandu ye pe auté kobala mikolo eleki ye pe asalaki fierté ya ba journaliste nyonso tu na kati ya Europe pe oyo batikalaki na kati ya Kinshasa. Boyebe ke Florence Bandu azalaki moto ayebanaki bato mingi bayebaki ye na likambo tali musala oyo ye ayekolaki. Yango bandeko tosangisi bango pote ya solo ngai na ye komona ke vraiment tozala fier ba journaliste bazali fier ba chroniqueur na ba chroniqueuse pe ba komi fier oya biso pe ndeko ye wana auti kobala pe akobala officiellement samedi. Bandeko mama nyonso na mokili soka boti mwana esengo na ezalaka mwana wana bonga oyebeki ya solo nzambe atindaka moto na moto na chance na ye. Karine Mokonzi abandi musala na ye na Kinshasa en tant que chroniqueuse ti aye na mikili ya poto en tant que chroniqueuse. Mais tango ayaki awa lokola mama azalaki awa mama lokola ayebi likambo tali loba nzambe amonaki ke ya solo ayeba koencadre mwana na ye. Nde esika oyo Karine Mokonzi azongaki lisusu Kinshasa te avandi esika moko na mama boti ye. Lobi nzambe pe ndenge alalaka te nzambe apamboli Karine Mokonzi Thierry Ngenge aye komonana. Karine Mokonzi lelo azali kosala honneur ya libota pe ya famille Mokonzi pote ya solo samedi famille Mokonzi nyonso bakoya kosepela esengo na mwana na bango ndenge azali kobala akei siko na maboko ya Thierry Ngenge. Yango bandeko libala nyonso oyo esalamaka na mokili libala eleki coutumier ezali te. Soko okei na mairie bakotuna yo osalaki libala coutumier, soko okei na église bakotuna yo eske osalaki deja libala coutumier. Donc yango ezali kolakisa ke ndako nyonso soki fondation ezali te bandeko ndako wana kokweya. Libala nyonso soki oleki na coutumier te libala wana bandeko suka nango ata olobi ke o yaka tovanda na biso bandeko tanke koleka na coutumier te yebaka yango libala na yo wana ezali nango na ntina te pa ya tata nzambe pamba te bakoko na yo coutumier ezali kolakisa ke bakoko na yo soki bamindele pe bazali na oyo ya bango coutumier. Bato nyonso ezala baarabe bachinois bazala na coutumier na bango oyo ya biso coutumier yango oyo Karine Mokonzi azali kobala. Donc samedi oyo na kati ya Bruxelles ekoyinda na ndenge akosakana te mouvement oyo tobengi bana Chine oyo ya Karine Mokonzi asala bango nyonso bazali mobilize bandeko na ndenge akosakana te bazali kobongama mpona kosepelisa oyo ya bango présidente na bango Karine Mokonzi nde esika kobala na Thierry po basepelisa bango esala esengo. Ndenge kaka tomonaki na États-Unis bandeko nyonso ya Florence Bandu bango pe bamataki ti na États-Unis mpona kosepelisa Florence Bandu ezalaki esengo. Papa na biso Ado Panzu azalaki na esengo komona vraiment événement ya kitoko esalamaki na États-Unis. Ndenge pe tokomona samedi na kati ya Bruxelles bandeko musu bakouta Kinshasa bakouta epai na epai bandeko ekozala esengo. Vraiment tuka biso tozali na esengo bandeko na ngai mpona kosukisa
boyebiki ya solo nzambe apesaka chance na mutu nyonso. Chance ya Karine Mokonzi ye akangi yango, pamba te nzambe soki apesi yo chance ya solo fo salela yango. Ya solo bandeko na ngai tala mutu awuti na azalaki chroniqueuse lelo oyo aye nzambe apamboli ye tina ndenge akomi. Vraiment en tout cas biso tozali kosouhaite Karine Mokonzi kimia nzambe ezala kati na ye, et surtout a féliciter mama oyo encadré mwana na ye kitoko. Conseil ya mama ya Karine Mokonzi, mama vraiment merci. Karine Mokonzi ayoki conseil ya mama na ye lelo oyo ye wana ndenge pena bato balingaka na mokili. Mwasi nyonso oyo ifo abala, mwasi fo aza na libala aza na mobali na ye asala pe ya ye foyer famille na yo yango wana Karine Mokonzi mobali na yo wana Thierry. Topesi bino mapamboli en tant que chroniqueur, en tant que mwana fumuki mbangu Kongo alenga. Nzambe apambola yo, apambola pe Thierry jeune frère na ngai ngamoko mwana Dallas naza kosouhaite pe ye merci mingi. Alakisi biso pena longonia, alongoli biso pe vraiment en tout cas apesi fierté na kati ya bana yolo bana Dallas. Sake pululu yo moko ozomona bana yolo bangwana na pesi mbote na Valérie Jimbi ye moko pe mwana yolo. Merci mingi na Max Bayuba, vraiment en tout cas bana Dallas nyonso tout bambote na bino. Vraiment en tout cas on est toujours ensemble. Tokene kosepelisa oyo ya biso jeune frère na biso Thierry Ngenge azali kobala, et surtout kobosana te bana basoda nyonso tout bakende kosepelisa pe Karine Mokonzi en tant que mwana ya papa Mokonzi. Napesi mbote na Guy Mokonzi pe bandeko nyonso. Vraiment en tout cas bana Mokonzi nyonso tout pe na bosani te bana Chine bambote na bino. Vraiment en tout cas bozala ebele bokende kosepelisa oya ye oya bino ndeko présidente na bino mama na biso Karine Mokonzi pe biso ba chroniqueur biso pe tozela oya biso pe mokolo ndeko nyonso to ya chroniqueuse fongola motema na yo lobi pe kozala chance na yo. Karine Mokonzi azwi chance ezali chance na ye. Lobi pe kozala ya yo longola motema ya mabe timambi ezala te ezali nde tour ya Karine Mokonzi. Lobi zela pe ya yo ndeko chroniqueur biso pe tobosana te biso pe tozela ya biso mokolo ya solo. Nzambe apambola biso. Merci mingi bosa abonné na Kongo Alenga TV. Merci mingi vraiment na Florence Bandu. Merci na papa Ado kuna na kati ya États-Unis. Nzamba pambola bino. En tout cas, merci mingi na ba journaliste nyonso tout. Israël Mutombo batu nyonso tout bazo kosala ferté ya journal pona kolakisa biso makambo zali koleka na mboka. Nzamba pambola bino. Merci na ba chroniqueuse nyonso na ba chroniqueur Didier Masuki bambota trop. Merci mingi na bosani te Noli Tambo, en tout cas mon jeune frère bambote mingi na Adoloué. Vraiment en tout cas nzambe apambola biso kimia nzambe tozala bomoko tozala na bolingo pona mboka na biso. Merci na Adi Londolé bambote mingi. Vraiment en tout cas tika te nzambe apambola biso. Maketabu bambota mingi bambote na yo. Merci mingi ya solo bandeko ezaki ya bino Kongo Alenga mwana fumuki mbangu Chora de Sulanga. Tokutali bongo mbala sima nde tokosola toujours masolo ya mboka. Mboka na biso tobosanaka yango te ba chroniqueur tolobelaka yango. Mboka ezali na mobulu toyebaki ya solo nzambe apambola mboka na biso tozala toujours bomoko. Merci na président Faji. Merci mingi ya solo RDC. On est toujours ensemble na bandeko ya Kivu, bandeko ya Bakongo, Bandundu, Équateur, Mambenga, pe bandeko ya Katanga, Mbujima et Kananga. Botika la malamu zaki ya bino ndeko Kongo Alenga. Joyeux anniversaire ya Chiko Sombele, nzamba zala na yo, nzamba pambola yo. Matondo mingi ingeta.